Bon, retourne bino bakangie pour nani ba reprocher nani incitation à la haine. Alobi Katanga au Katanga. Kinshasa au Kinois. Soki bana Katanga balingi balia miel. Va soutenir autorité morale. Na bango Hippolyte Kana. Bemba et Moïse. Mobosani makam. Basalaki na Genève. Mutabosani yango awazate. Boyebi mainini Bemba sala biso na Sun City. Ba écarta UDPS na processus o bazaki nango ya 1+4. Kaka ba manœuvre na bango diabolique wana yango ba ye nango lisusu na kati ya union sacrée. Ba ye nango lisusu. Tokenda na bango na Genève. Omoni acte ba posé. Yango ba posé ipe na Genève. Mais baye ba ke baza ba criminel. Bemba oyo aloba na biso tant lobby. Tu sais que le père Azalaki en vie alobi tout s'arrête le 30 juin. À minuit. Bemba ebisa biso papa mama tala photo a mwana na yo benda e matoi. Oyo akobima akokutana na ngai. Aboma ba combattant UDPS te. Aboma. Guerre de la Gombe. Yena Hippolyte Kanambi. Baboma ba Congolais te. Baboma. Atteinte à la sûreté de l'État. Incitation à la haine. Manque de respect à l'autorité établie. UDPS viva. Viva. Même makambo ezoleka na Katanga. O bakangeli pasteur. Ngoi Mulumba. Na Mulunda. Na kati ya église. Message à incitation à la haine. Est-ce qu'un pasteur a contenu ma propos en dans la église? Jamais. On est pas coaché sur les boulons. On est pas coaché sur les boulons. Ngoi Mulunda. Avant Kufa. Watibe, beto. Abato le kana info na biso. Quand tu pesa ka banzembo, tu pesa ka basiloga, zong sa biso na bitumba o to bundi. Donc tant to sangana ba doyen na biso ba bunda avant biso na biso to ye to sangisi bitumba. Tu veux pouvoir na biso to bunda nango to ya malembe le roi caméléon. Tu ziango alors to lingate mutabe bisango. UDPS viva. Viva. Tu manques to linga abo ma pouvoir na biso. UDPS viva. Viva. To lobi banguna nyonso tu ya Congo. Bako bima poa. A quoi ça? Walinga Congolais ta ko bima poa. Quoi ça? UDPS viva. Viva. Merci. To pesi malo papa président Godé. Après cela. Juliana, UDPS viva. Viva. UDPS viva. Viva. UDPS viva. Viva. Etienne Tshisekedi wa Mulumba, héros national, viva. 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 Etienne Tshisekedi, héros national. Félix Tshisekedi, chef de l'État. Fachi, béton, béton, béton. Ligue rouge, béton de Dieu. Pasteur président, aigle royal, volcan, bouh. Ah, Gangana Nuba. Bien. Tobandei koyebisa bino na base bique rouge. Na bandal. Que na kata union sacrée, il y a des problèmes. Mais bon, oui. Lelo eza surprise était. Ya koyoka yango ndenge bimi. Parce que awa toloba yango. Il y a de sérieux problèmes. Bazo poser ma préalable. Lelo ebimite. Ebimi. Ah bomi beti na maboko biso na base biki. Koto bandaki ko dénoncer eloko oyo. Il y a de sérieux problèmes.
Boyebi bato mibale. Bemba et Moïse. Mobosani makam. Basalaki na Genève. Mutabosani yango awazate. Boyebi maenini Bemba sala biso na Sun City. Ba écarta de pince na processus o bazaki nango ya 1+4. Kaka ba manœuvre na bango diabolique wana yango ba ye nango lisusu na kati ya union sacrée. Ba ye nango lisusu. Tokenda na bango na Genève. Omoni acte ba posé. Yango ba posé ipe na Genève. Mais baye bake baza ba criminel. Bemba oyo aloba na biso dans Tolobi. Tu sais que le père azalaki en vie alobi tout s'arrête le 30 juin. À minuit. Bemba ebisa biso papa maman tala photo a mwana na yo benda e matoi. Oyo akobima akokutana na ngai. Aboma ba combattant de peste. Aboma. Guerre de la Gombe. Yena Hippolyte Kanambe. Baboma ba Congolais te. Baboma. Donc bango bakanisa koya na bango na union sacrée. Bazwa gâteau. Union sacrée eza blanchisserie. Non. L'IDPS a lutté pendant 37 ans de lutte pour instaurer un état de droit. D'où justice est à l'Ilikolo ya Moutonia. Malgré le président Félix Tshisekedi Tshilombo alobaki akofouiner dans le passé té tant qu'individu. Mais justice fait ça la musala na ya. Yango. Ukwata. Moïse oyo entrée ya infidèle. Banani ba finança entrée ya infidèle. Moïse azali. Yo Moïse. En guise de reconnaissance yango ba pesa kraé poste de gouverneur. Boyebi maenini ya fidèle sala na Congo. Ba Marshal Nicolas Bibembe non? Oh, acte ba posa ki eza malam. Yemoko Jean-Pierre Bemba na MLC. Et qui parti politique? Et qui mouvement rebelle non? Chef rebelle. Basali bambebe belé. Rapport mapping et kokanga bango. Président Tshilombo aza blanchisserie. Fachibe! Fachibe! Kabila Kaya? Kayasa! Kabila Kaya? Chata! Fayuluze! Zelu! Fayuluze! Zelu! Kamere Moyi? Moyibi! Moyibi! Bembania! Yama! Toro! Soyez tozongi à l'époque ya Zaïre. Angéraki na Sibé ya tata na ye non? Ayebi makambo asala bato ya Sibé? Asala bato bakanayi. Est-ce mutu ndenge wana kozwa direction ya mboka? Aya na 1+4. Azala chargé ya Ecofin. Asala nini? Lelo ozoya kosenga sous banque. Ata poste à toilette ya kozwa te. Peuple congolais aboyi bilongi wana. Nyango to rappelé na chef de l'État. Population to base ya banda les bases de Biki Rouge. Ezotala yo. Lisu likolo ya li. Lisu. Tosengi na kako beta bango fimbu ya kekele. Lolengo la kaki biso na consultation. Soko zui majorité te. Abe pendant des parlements wan. Fachibe. Beto. D'ailleurs, Tolandi cour constitutionnel. Coup de chapeau na cour constitutionnel. Balobi ba député baza redevable. Et pas un peuple. Un non à ba dirigeant ba parti politique na bango. To ba regroupement politique. Vous les députés, vous êtes libres. Il y a qu'on s'adhérer à l'union sacrée. Pour y avoir une vision chef de l'État. Pour répondre à la déségradé au peuple congolais. Ok. Dès lors que tu as la population azota la bino, les sous les collègues ali,
bato wana bana leson ya kopesa biso te ba Moïse Katumbi toyoki bakangi conteneur ya kakao ya yete ebima na frontière ya Kasindi pour l'Uganda bozo continue kaki moyibi liti ya IDPS 37 ans 38 ans tozwi mpona kolage bantivaleur nyonso mais boza bantivaleur non d'ailleurs boza na bino bapoliticien te boza bacommerçant tika politique na bapoliticien bokende osala commerce na bino d'ailleurs constitution eza kointerdire un ministre à cause de la commerçant hein? Un général à cause de la commerçant mais na bino ba commerçant bokoya kosala nini na gouvernement après bongo lobake Félix a violé constitution toboyi nde babiloko wana toboyi toyebaki projet na bino bozalaki na meme makambo ezoleka na Katanga o bakangeli pasteur Ngoyi Mulunda na kati ya église message à incitation à la haine. Est-ce qu'un pasteur a contenu ba propos ndenge na kati église? Jamais. On est pas coaché sur libulu. On est pas coaché sur libulu Ngoyi Mulunda. Akokufa. Balobi aleli monoko ya mboka o chicha lobaki. Eloko ba reprocher na Ngoyi Mulunda. Atteinte à la sûreté de l'État. Incitation à la haine. Manque de respect à l'autorité établie. IDPS viva. Bon, bah, retourne à Bino Bakangé pour la niba reprocher. Incitation à la haine. Alobi Katanga au Katanga. Kinshasa au Kinois. Ceux qui ban à Katanga, balingi balia miel. Va soutenir autorité morale. Na bango, Hippolyte Gana. Wana nde eza fief na ye. Est-ce que Hippolyte aza congolais? Rwandais, Kabila. Rwandais. Toye ko comprendre mais bango iwana, ce tolandeli bango bien. Nationalité na bango pesa mobulu nde yango moni batie maboko. Toyoki pe batie susu maboko Gedeon Kyungu. Il fallait que lobby ba extrader bango awa. Suite ya désordre désolé na Katanga ya mwa batu na bango, ba gardaki bango na prison à Kasapa. Mais bazoya Kinshasa. Bazoya nde Kinshasa. Bien. Na information tozana yango. Lundi, président Ayambaki Mbosso, président à bureau d'âge. Mama solo na bango, to ebite nini o basolo laki. Après koyamba Mbosso, aye koyamba informateur, bahati lukwebo. Babeti masolo ya kati. Mardi nde, bahati asalaki conférence de presse. Au moins, le bureau est ouvert pour ayamba ba député nyonso basadere na union sacrée batia mokolo tona bango IDPS viva Fachibe Kabila Kaya Kabila Kaya Ayuluze Bemba Nyama Moïse Moyibi Kamere. Bon. Tu as une information et ça là bas tout pas si tu vas souffrir. Au bas de Biki Rouge, le baquet, tu as parlement, monsieur Zolia. Au moins, va présenter qui n'est pas un président, que l'ensemble de Kinshasa, tu as regardé 150 parlements debout. Est-ce que vous avez regardé 150? Mon opé bima. Mais Bakabola en derrière. Je l'ai kenda yebana hein.
Mais petit à petit, tokoyeba et kena pas un banane bakabola mongo. Parce que na ba collectif à ba parlement debout. Eza ebele. Ba collectif eza ebele. Et na kati ba collectif, il y a des antivaleurs. Parlement debout est une structure d'appui et de pression. Tokobomba yo membre du collectif te. So qui à côté te frappé yo. Il est pas vivant. Il y a une information de Benoît Ilunga, qui gestionnaire sous-commission pour il y a une information dans la Katia. Sous-commission, il y a une la Katia. Vous êtes des rabis, Rabi va changer la terre. Il est pas vivant. Benoît Luamba. Azan a besoin de aïebisa bino vérité. Pour ça, on a un échange. Aïebisa bino pe mbongo yango. Oye kabomaki. Il y a qui n'engini. Azan a besoin de koyoka Benoît Ilunga. Le vendredi à 13h, sur Mangaï numéro 7. Pour inviter tout combattant. Ça, il est peste, non? Waza na besoin koyeba ya kolanda Ilunga ba question pe oyo zalaka na yango tuna yaka kotuna ye vendredi na 13h c'est Mangaï numéro 7 na Kasavu. Mais na pesi yo kaka adresse ya fondation eza na Lemba terminus omati mwa moke otunika na luka biro ya fondation. On a chaque vendredi. Fondation, comment tu n'as pas besoin de fondation? Comment tu n'as pas besoin de fondation? Fondation Colia. Vendredi. Présence signé ordonnance, il y a création, il y a banque, agricole. Il y a un développement en Boka. Le bâti déjà développé à partir de Comment n'attendez ngoi mulunda asalaki message na ye. Il y a une chose qui se prépare. Hier azalaki kaka moto batindiki. Baza na besoin basa la République ya Katanga. Bakata yango. Ekotika ko simba. Derrière bangoi mulunda ezape na bato basima na ye. Bakoliti na ye bato batinda ye bazali nde yango moni bakwei na bango mibale baya Kinshasa basambisa bango mais ba drone ese mati et puis eza na bato mobimba ba dépêcher uti Kinshasa eke Katanga basila na bango nde bato mobimba kei pour mettre fin na biloko balinga ba créer na Katanga. Katanga ekotikala bo moko. Baye la biso ba discours te que non. Kinshasa eza pona ba Kinois, Katanga eza pona ba Katanga. Et là ba senga poste après ministre dans la Katanga. You understand? Bemba Moïse bazala ba antécédent judiciaire. Il est passé vivant. Mais ba condamné dans ces pays à la liberté provisoire, non? Si on a un dossier, il y a un dossier dans l'organisme et à droit de l'homme. Va accélérer le dossier à Jean-Pierre Bemba. Par rapport à la justice, pour la justice congolaise et Kangaye Sambisaye. Guerre qui s'engage entre armées ougandais et rwandais. Bana bazaki bote. Eza été. Guerre de la Gombe, eza na yete. De là zo senga RDC dédommagé. Abandana luko dédommagé bateau ya boma na rébellion. Bateau ya boma na rébellion abandana ko dédommagé ba. Union sacrée eza blanchisserie.
Félix alobaki ata oza master na eta bokolaki na ye boliaki na ye. Soko oza na dossier na justice. On va répondre. Baotika otante. On va répondre. Omoni kotala système oyo. Bana mai ba livrer. Bango nde baza obstacle na union sacrée de la nation. Et là qui na face du monde. Na peuple congolais. Oh ba comprendre la politique te maintenant va comprendre. Mais bino on a base de Biki Rougeard. Bino ne bokene ko appuyer Moïse Katumbi tanga kiti Kinshasa na. Oto kende ko yamba mo. Oui mais carte ya bana ko ya nango. Tant le bige to kende lo ko na te ono président ko da sa fo. Mais ngana boye lo ko na. Bona yebi bango malamu. Ba boke ko yamba bango, moyena quelque malewa. Ah wa biso to ba combattant malewa, eh. Mongo na ye ko lobelanga eloko te po ale sanga te. Est-ce que Félix Tshisekedi Tshilombo a signé accord? A signé une charte. Ligamba charte, président Fachi Beton, pas Zeboyi Yango. Même le ministère, le ministère régalien, base Biki Rouge à Bandal, Eboyi Yango. Fachibe! Fachibe! Kabila Kaya! Kabila Kaya! Fayuluze! Bembania! Bembania! Kamere Moui! Moïse Moui! Baze Boyi makambo ya kosede ba ministère wana. Ba ministère wana constitutionnellement eza ya yo chef de l'État. Congo France Bisona bango bangona biso bango ekara molai France.com site ya Congo masolo ya danger masolo ya kitoko Congo France.com